Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Janvier! Janvier! Ah, Mbata Siara! Yaka boye. Janvier! Mbata Siara! Yaka wani ndete yo mona nga camarade na yo. Nini lisusu? Nini lisusu? Nini lisusu? Kasi tuna nini lisusu? Nini lisusu? Kizengi kutu nayebaka te vraiment. Pourquoi olingaka kaka mikono te nazongelaka yo réponse ya kizengi tout le temps. Pourquoi? Hein? Mwa biloko natikaki mwa moke ofale nga nalia yo osisi na kolokolia. Non, c'est ça wapi? Nazali na trouble mental. Nanga nakele ba nani? Nakele ba fiston ilanga les financiers. Fiston ilanga les financiers. Ayebisi nani? Ayebisi nani? Nalia na biloko nakende kuna parce que nana prend ma mion. Ye moto apesaki mbongo oyo olambelaki awa mpo yo olia. Nana prend ma mion. So moto komobetaka na osali. Problème ya mion mpe problème ya mion. Yo, janvier yo. Mbata siala. Batata oyo babota ba député babotaka bango ndenge nini vraiment ntuka nzambe. Na poso de tir. Na poso de tir. Ah nga nde ezalaki na poso de de faiblesse. Détruit. De faiblesse. Détruit. Parce que York, tozali na York nyama bien. To mama azalaki na tui. Oyesi mama, berkek, berkek, atuet. Tango atuet, azali oh oh pire, tratra, pigeon. Osaki pigeon mabe. York ndeba ba voisin. Yango ebimisa yo boye. Ki pigeon na ngai ya mabe. Poto manioko naliaka ezalaka ya bololo ya bato bandundu. Ona réponse opesa mwana. Te, kasi oyo yo mpe ozoloba na ngai yango okolobela tata. Kindomba osela ngango wana. Kindomba ya mama na yo azosekisa ngai. Nakemene vie aye. Yoka na nga ta mwa quelque chose. Kasi moto oyo otangeli nga kombo awa olie biloko na nga mpo okende kozwa mbongo kuna yaka opesaka mpe nazwaka mwa quelque chose. Fiston elanga nde aza na besanga depuis kala na na retard. So namoni fiston elanga le financier te, na perdre contrôle na ko pied crise. Bisous bye. Ye fiston yango vraiment atalaka bato asala na bango relation te. Hein vraiment. Ah Nzambe suka wapi nkolo. Makanisi nini oyo ngai nakoki kozwa lelo esunga ngai Nzambe. Kofanda boye mosala mosala te eloko eloko te. Nkolo. Pesaka te inspiration. Ndenge opesaka ba musicien inspiration basali nzembo. Opesaka inspiration vraiment nazwa mwa quelque chose vraiment Seigneur. Ah! Nkolo yo pesa kobosana no ngai. Kobosana no ngai. Yo talela ngai ndokende na yo wapi? Makanisi na ngai komeka kombrouye yango te. Kobebisa makanisi na ngai te. Yo talela ngai kaka ndenge tozokende na yo. Talela ngai soko te zonga na ndako wana tika ngai. Nayebisi yo. Ok recensement. Kasi ngai moto ya croix rouge nakende osala recensement. Yo tala idée na ngai. Opesanga ba réponse mabe poani. Opesanga ba réponse mabe. Ezaka mwana opesanga ba réponse mabe poani. Bon yo vraiment yo kandi ngai nakoki kopesa ba réponse oyo eza na normal ya moto ya normal. Yo faut napesa ko ba réponse oyo ezalaka toujours travers. Hein? Omiyebaka te. Est-ce que ezalaka te tonton Temo? Ah pesa mwana ba réponse mabe ezalaka. Oh papa, yokana oyebi ye te. Non, mais yo tata Ah, simba mokolo nzela okosaka kende. mabe. Mwana ngai. Ezalaka? Ah, moto atyala ye, omi moto atyala ye. Ezalaka. Ezalaka te? Azalaka te. Nzambe ezalaka te? Yo tata mokolo. Yo ofandaka na ye. Yo yebi makambo oyo asalaka ngai. Mais namonaka ye. Amonaka nzela na- Sikoyo omonaka ye. Nzela po aza mpe kaka mutu. Eh oui, Oyo mutu. kizeka aza mpe kaka mutu. Ata Oyo mwana- ye yoka yoka. Kizenga azalaka mutu te. ata mwana papa aza kaka mwana. Kasi Mayonnaise nzela mwana. kende. Boma ye bomba tala. Naza na nzala papa simba nzela okende. Papa tela yo. Boni Eza- bokodi. eza kirtage nde esala bango kirtage. Kisengi ozoloba na yo mpe yo nazwa napesa yo ye soko yo Tala kosepela. bapara baninga bana bavoiture ta yo. Oh. Ata moto te velo eza te. Bakisa baloka yo eh. Papa boye nga nazwa ye wapi? Se ya babo. Olobisa papa boye po ani? Mababu. Eh, oui papa. Nayebisi yo zala na yo na radio bien. Ya solo. Vraiment olimbisa mpe na bandaki koya epai na yo. hein. Ah. Bakisi boye eloko osala na oyeba te. Mosuka ye basinga te tindi ata na hôpital moko boye babongisa esimba Mama, te. mama. Natika. Hôpital nini oya koti te? Ya solo. Telema, vwanda, tambola, Hey. lala. Eh, Réponse ya malunga na nzoto na ye. soki obonga te fo mimele ba l'église. Eglise bapaseri kutu bakoma kokima ye. Soko bamoni kaka bo nazoya kaka bo mpo sango se epanza na quartier mobimbake mwana wana nayebi te. Bon, nakozwa yo Mama aza mabe liboso ya mwana maza pembeni. Tozoni So azali mwana impoli me nafingi ye. Malgré ozali organise ozala respecte eh, ma. Makasi. okokozonga ndako te nasona makambo oyo ngai Kaya nazongi na vana, nazongi ndako na pesa sofi na nazonga ndako. Azoya mpe monene, na kizengi na monene. Mama, Oui papa. naza na makanisi moko omoni kovanda boye eza bien. Hein? Ndenge kozodebrie na yo boye c'est bon. Pipo de te mabe. Commerce mpe lelo esengaka fo mwa soutien moko mpe eza na mopanzi. Tanto omona mpe mwa défaillance me okoyeba esika nini yoko okozwela. Hein, mama? Navanda navanda na calcule ngai abi non, fo tosala likelemba. Fo tosala likelemba 20 20. 20 20 20 dollars. 20 dollars 20 dollars. Papa bien ko. Hein, mama? Donc Osalaka déjà banda kala na banda yango déjà. Bongo oyebisa biso te po ani oye bacommerce na biso boye soki tote balikelemba esungaka biso biso toliaka na Normalement, bambongo normalement na banda na nga kala bo omoni ezalaka kaka ta mosusu moyen na approche bino hein. papa, Ezalaka mbata makambo se. nga mokolo boye komona ah, bana ya mike mikolo kutu bien te toza na assurance ya Donc mopaya ye. soko osepeli kaye yango déjà Nga omoni demi tout, liste déjà yango Ih, ya so bato liste ebele déjà ko. yango oyo oyo nasalaki na semaine placée Ah. bango nyonso baliaki Eh, pamba te Sikoyo, nga nakota demi tout oyo yango oyo nde na bandi Ok. donc soki oza na yo prêt Eh, problème nga eza nanga te. mpe nga nakota demi Yo tout nakota kwa okozwa 40 dollars 40 dollars Eh, demi solo- tout eh, demi tout papa problème eza te mpona semaine bana lundi ti samedi ndenge oza kaka bosoko yo opesi ta mosusu lelo toza lelo toza ta mosusu lobi mpe po namona lobima Eh, après eza- une semaine to après 4 jours après bon nga système na ngai ezalaka ta mosusu après jour moko kaka Eh, Nga- papa. eh, ngai epai na ngai soko nakangisi nakangisi mpe boyale makila etuti na yale mpona nde bato Napesi. ya bien bakota likema bato mabe Eh, te monga ya, ya. debrouilla na nga na bato pasi bango nalakisi yo ti Ngai basali yango. ndukuma longola 40 bamere dollars, nitima pesanga mboke yo na 60. longola 40 nakoti demi tuti demi tu Eh. kota kaka 5 te apa Po naza na échange te okoti kaka mbala moko 5 mbongo te 5 te demi bon tiaka 3 comme ça Trois mitu, hein. longola 60 60 hein? zala sirma opesa ngai retour te problème eza te nakende na change comme ça Ah, c'est bon, Hein? ça. mpona nde bato ya bien bato mabe bakota te Ah, mama. Eh, mbongo ekomi mpasi nabandi makambo oyo lelo te bambata soko siele trophée nakozwa ya solo babelelaka nga papa likelemba ye Eh. papa musiki papa nga na olie moto ya liboso Hein? ndenge olie moto ya liboso na bakisa bamaki problème eza te nga moko na kosala kaka triage mbala moko ale ya salaka yo papa naozela retour problème eza te nazotambola nazoluka bato Eh, luka bato ya bien bafo teti te Eh, telinga bana nga te Eh. Faux bassin. Ike mesala. Nani yo? Okokata likelemba te. Okokata likelemba te. Mpo nazozwa bato makelemba. Yo okotaka te. Ah, ye boza mama commerçante. Mokolo kokwela yo. Okoluka kaka mwa Vers toi, ma seule source, Nazoluka bato makelemba. même quand je perds le goût de vivre. Okokata te. En toi mon espoir kotala s'est batati na ravi. nga bazalaka. Nombreux mes juges Koko, par koko. l'apparence. GP. Entrez, papa. Oui. Papa Boni. Boni mama. Papa Mbata. Mama na ngai. Basi kitoko ya mboka oyo. Oyebi bino. Bozongisaka le nazalaka na 74. Ya solo, eh? Na 74 lelo tozokende na cabaret liyoto. Basi bazalaka lokola bino. Omo banzembo eri wana ezalaki mama. Kasi oncle na nga moto asala indépendant. Odipa. Wana sikoyo nazalaka na mama moko boye. Na eri wana na Azali banzoto kwa Stefi. Yoka banzo, opesaka exemple ya nzoto. Akufa na Kisangani. Naka soko na moni yo. Nostalgie. Tika boye, pardon. Tika boye, nga na donc ozala sujet ya rappel na yo te ya moto. Te, eza kaka makanisi eh, soko na Il faut moni samba yo. makasi, eh. Esprit de mort Rolando. Dozo. Dozo. Esprit na ngambo nasepela soko na moni mpala moko ozama suivant. Ya solo. Boni bino. Bien. Bon, ngai en tout cas naza na nga de passage ya makili ebeti na bino akota mpo naza na ideo ideo. Omoni tozovivre hein? Mokili oyo ntango ozovivre, ntango ozozwa mwa quelque chose, yeba mpe esika oyo obanda kobombela. Ngai boyebi ngai bo nazalaka très gentil na quartier, bino nyonso boyebi. Papa, voilà, nde biso to mpe na kongo bapesi ngai na mwana ngai, bino mo boyebi ye, botumbulaka ye, me natalaka bino ngai na mosika ngai bia eza makambo na bino. Nzambe mosusu janvier ya lobi na ngai yo papa moko na bino, soko nayebi mpe te soko bokozala na makanisi yo te, soko ndeti ndenge nini ngai bon janvier soko oza na makasi na yo boye, eza kaka Neti ndenge nini, ndenge nini. Te, ye nde janvier moto ayaki ayebisaki nga likambo naye nazwaki na ngango kaka nayebi te. Makambo mosusu ezalaka ta mosusu ya mwasi na mobali, soko mpe bokosunga ye un jour, bosungi na bino mpe ye, mais le pas l'essentiel, c'est pas l'essentiel. L'essentiel nayeli omoni naza na kaye na biki. Nana wana ofi lisusu. Te, na quartier moto akufi te. Nazosalisa likelemba, nazosalisa likelemba. Namoni ngai nalobi tosunganaka na moke moke. Boza basi kitoko. Ntango ozokende ozwa ta pa mobali, moni badépenses mosusu ezalaka mona ozobebisa na yango pamba, mais soki ozobwaka yango quelque part, un jour mpe ekosala nini, ekosunga yo. Yango moni azosalisa likelemba oyo nyonso tu bato oyo, bato oyo si nazwi bamisusu kutu semaine oyo tosila 10 mobimba babimisa. Oyebi ke obulema ide moko ya bien. Epe yo ife umela na oka. 20 dollars, 20 dollars. 20 dollars par personne. Mama, ekosunga. Sikoyo tokolia dans eza ya semaine, ya bajour, ya mois to ya nini? Ngai kaka ta siko soki opesela bino ake na ndako lelo osala calcul, makila soko etuteka ngai biale yaka zwa. Ya solo. Zwa. Te papa, esalamaka bongo te, esalamaka boye te. Yoka te, Stefi, te te. Te, yo ozali ya kala kelemba. Obongo sikoyo omona ndenge nini ozwi mbongo lelo yaka te, yebisa biso wana opesa mbongo après 3 jours mwana. Changer. Bon, ya changer na yo. Moi, ezali La kima modernité. Yesu ali ndenge na ye. Omoni, la modernité, voilà. Oyo ezalaka ya kala wana, bamazela poso moko zela un mois. Ah, bongo soko likambo ezwi yo mbalaka ta. Yo so okongoli kaka mbongo na journée, esprit etape Stefi yaka. Nde boza boye, so bozwi kaka bopesi mbongo, ndenge na ozonga na ndako nasali calcul, soko nakoya nateleka bokaka ah Stefi. Te, nga na olia deuxième. Yo kozwa Nga deuxième. deuxième. Te, nga nde sikoyo il faut buleka. Nabulele yo. Il faut bulele nga. Problème eza te, nakoma Ngai Estefi. nakota deux mitu, papa. Yo deux mitu. Cardozo Problème te. 40. Nga mutu moko na ndako. Estefi, Estefi. Stefi te, Stefi. Stefi po eza mpe baprononciation. Moni ngai naza moto ya Bakongo ere moko, makambo mosusu tolandela yango mpe na baprononciation. Numéro ya telefone? Numéro téléphone. Numéro ya telefone pesa. Kasi oyo kobengela o. 081 20 88 ah, 266 11. 266 11, voilà. Yo deux mitu. De 30 dollars. Yo mutu moko na ndako ndeti 30 30, te, 35 dollars. Te, 30 dollars, papa. Bon, yo. Cardozo. Cardozo. Deux mitu. Yo ozalaka ndeko ya Cardozo Mwamba? Te. Ok, deux mitu, hein? Deux mitu. Deux mitu. Numéro de téléphone? 89. 89. 85. 85. 23. 23. 988. 988. Hein? Cardozo. Papa nga deuxième hein. Bon, nayebi te ndenge nakosala calcul ta mosusu mpe yo motu. Bon, eza kaka likambo ya terrasse ndenge nasalaka na ndako. Hein? Problème eza te. 70 hein? Kasi 40 na ngai. Na 30 na yo. Problème eza te. Eh papa social. Mbata mbata. Mbata mbata. Nani? Nini? Cardozo. Oya. Ça va, Stevie? Yaka na Stevie. Cardozo, yo zwa mbongo. Stevie, yaka. Yo, yo zwa na yo. Papa, osala AVC. Ate, eloko te. Babota yo kaka ndenge biso nyonso tobotama. Na césarienne te. Mama na bino seke aza mama eh? Kende na mama. Hein? Zala soko tolie ya soko tobandi ya mibale soko tobandi ya mibale mba bongo na bana kotela. Mbata mbata. Oh, papa social. C'est fini na ongo. Mbata Mama Cardozo. AVC. Cardozo. Wana nyama pobole mwali. Marchandise abakamaka bongo petit nga na idée na pipi. Obika na lelio mabe fe. Idée na pipi. On a pas innovation. Ah. Yo nzinzi. Okolutala. Même la takete. Nani? Nzinzi. Nana koyeba nzinzi ezalaka. Mwinda ameka ke. Veneni cousin na oyo Guillaume Van. Vraiment kutu donc ndenge oyebisi ngai ozongisi ngai susu. Obosana ye. Akipaka ngai te petit na ngai. Oh. Sara changer numéro. Dernièrement nazalaki na baproblème. Kutu moto apesaki ngai numero na ye mera neti mango. Ah. Nabengi ye naki na baproblème moko boye alobi na ngai bon on va voir. Tala bango bazalaka bafrançais na monoko on va voir. On va voir wana ti lelo. Mais yo azokipe yo. Ah benganga. Dernièrement baye na anniversaire Dieu merci Mourad. Bawa ibezo yinde na Belgique. Na Belgique. Malete sa mwasa liboka ya. Encore ye kosomba kosomba ba champagne epai na ye ezalaka chose facile. Bon. Kasi ndenge na beti na makambo oyo nayebisi bino. Oyo nyonso akoma bato. Libango petit ekosunga yo. Makambo ngai nasalaka esungaka lelo kozwa mwa defaillance awa petit na ngai omonaka mbala moko mba lero kolia na yo normalement tokomi déjà 12 17 18 18 18 20 dollars 20 dollars 20 dollars chaque jour bien ancien. Nalobi yo te ozopesa na yo chaque jour yo calcule kaka oyo yo opesi yango na kosala nini nazongisili yo ngai kutu tata likelemba nazwaka na ngai ata eloko nazosala ngo quartier nazomona bajeune bazovanda boye malili malili nazosunga nde Obinga premièrement esepesinga. Inasisasifu. Yango inasisasifi oyo pete nabandi yango lelo te inasisasifi oyo bato balia mingi bakenda bapoto nabombeli ye mbongo mpasi minzela ke Pena alianga moto ya 5e. 5e surtout eloko nini ebeti nga mpe na makila na yapa na yo apeti na nga miso natalaka yo nga bia apeti azalaka na trouble mental eloko ekoki kosunga ye eza inasisasifi oyo oyo nga nasali amoni bato ebele bao bafondation banini banini basali me natali bo moto aedaka yo mpe aza te surtout ke na mwa trouble mental oyo azalaka Trouble mental yani bafrançais mosusu Nalongolo oyo etikala. yaya olongolo kasi mpona yokana loba bafrançais mosusu ozalaka mona un contredire ya yoki bien te Obeyi de bien na nga akota pra ba wana otumba. Nakolongola. Natumbi yo te petit nanga bongo mabe eza soko nalobi ke namonaka Nga ndimi nakota UK mpe. UK. Mwene osalaka. Mama biso atanga gera yo des. Yo mbongo oyo banosu songa futi otieli crème olie okosalisa mpe eloko na yo omoni ide omoni moto ya trouble mental kutu abimisi ide moko ya tika yo atrouble mental so na okota mpo na yebe na quartier osunga biso ntango oza osala wapango malamu osunga biso na quartier ntango oza osala oya kutu bokuta ngai awa bacourant eza obeba nga sikoyo topesa mbala moko to ndeni mbala soki oza nango mbala moko opesi nakoma miso komanga apesa te kokende te nde te tokomi bozo te mosusu okomi nga nani jet oh, jet bozo na jet li ah, nde te ozalaka na bakombo mibale ebele bozo akene sododo mai ya pembe tout ekota pas de conseil la vie continue jet li jet li tonton zebeli yango mwana alobiki mwa trouble mental eza teni ya honnête aza bien aza très très bien nga komaka lomboto lomboto yo te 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 na moko yo lomboto teti moko naye mwana suka nakokozwa mpe banimero ya telefone na bino eza nango na porte ste po tozala ça va ok donc nazotalela bino merci topesa lola poko aso tokangi te na poko te kaka sikoyo likrema kofi panda atisaka likrema sikoyo sikoyo seye nazula kaka na kati petit frère boga osola bien baketi ya lufu oya partout oya partout ya lufu mpe oya partout na moto ya liboso mpe kopesa moto ya liboso mais ti lelo nazwa mbongo te na sisa mbongo nga nakota 3 mitu nga nakota 2 mitu 40 dollars alobi likelemba na ye apesaka nete kono après 2 jours to après 1 mois te ye eza ndeni soki akongoli mbongo akalikile kasali azwa na banimero keno na kobenga abengaka te mbongo bato mbongo nafutela mwa ya minerva esimo ekeli atindela ye ngai me pitu difone atindela mbongo wana mpona suma mpe bakisa babiloko na ngai ateka bamaki sikoyo na osuka wapi mbongo ya bato mbongo mama kobalusa balusa ye nga jour wana dozo abaki opesa nga mbongo na nga sikoyo Benge bena Stéphane Kizenga basa minene bazala mbongo na bango esala. Bela base babela pesi yo obalusa base po mobali ya ofele ya ofele. Na visibilité aliona bino bino mbe boa minene. Yo na moke to mama mbongo mbela mbongo na 3 mitu na saka 60 dollars par jour mbongo ekeka bongo nasali erreur nde toyebi biso mama likeba po ofinga tai na mama te ipo kita ya moninga mpe na rappel okabi mbe bwa minene nga na munene te nga na plateau maki na nga ngoyo likelemba nzambe na nga sikoyo soki pa na ye pona pesanga mbongo pasi mama na ndako ya natelemi kutu makambo mbongo kolobela nga te asalelanga nini aresite monene neti baosimbisa biso bamire yango vieux janvier vraiment biloko oyo olambaki wana yango te banda butu libumu ezoleka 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 ezokangama te vraiment fumbu yango olambaki soki ezalaki bikalakasa soko mpe nini nazoyeba te janvier yo biloko nini olambaki ko papa wangila na ketchup olambi mfumbu oyo olambaki wangila soki ezalaki matiti nini ngai butu mobimba kobima kokende kozonga tisiko libongo mwambelekaki mwambo so eleki esalaka bongo fozalaka na systeme soki ozolamba biloko folinga kobelisaka biloko libongo ezosala mpasi ti butu bongo nazowuta wapi ozomona mai kutu ndenge eza boye esekanga tolali te na biso ndako basolo so esekomaki dale combien de fois nga nasali tour banda tozalaki ntongo etani combien de tour soki ozolamba biloko linga kobelisa soki ebeli bi okomona moto akolia nasomela kol nasomela kol kol mpo nasala nango super glue nasala nango obamba nabamba wa natui azosekisa nga nakobambulu mbata na tui nakomba ngembo na bana kobimisa na monoko ozosouffrir na boye ko lopango akoya kobimisa na pamba na tokisa libolo na ye wana bino banani naza te oza yebisa bangonga naza te bato likelemba nazwi mbongo yango. moi te. Okoni busoba boye ko. Papa aza. Batuna mutu bongo. Aza te. Aza te. Moto alobi aza te soki naloba nini. Oloba nini? Azaka te wapi? Ake wapi? Ake wapi? Revenant eliki ba moto ya liboso tilo na lia te moto Ebongo nayebi. moto Ah, depuis ntango ayoka moto esala mpasi nyama ematile matasi azobela ya solo Benga benga epesanga mbongo. Aza ndako. Janvier! Na Hôpital. na hôpital. Hôpital nini? Saint Benoît. Janvier ezaka wapi? Na rond-point. Rond-point nini? Rond-point nini? Rond-point nini? Rond-point ngaba. Aye yebi te ye kaka otika biso. Awa kuna Rond-point ezalaka. Janvier! Nabi aza na hôpital nini? Rond-point nini? Nayeba te na perdre. Janvier! Oyo rond-point. Janvier abomba mbongo ya nini wapi? Ya likele. Ye so mbongo alikele mbakasi. Oyebi mpesi papa atiaka mbongo eh? Janvier, kaye ezaka wapi? Kembe eza pe mbongo. Janvier! Janvier! Oh, mais neni bino. Oyo Stéphine Moyi polo. Mais neni ekomi trois personnes aolia te. Ya vie. Ya vie. Oh papi. Papa aza te. Janvier. Papa bino aza. Soki moto alobi aza te, elingi oloba nini? Azalaka te te. Janvier! Mbongo papa. Mbongo na ye bezo mbongo na nga likelembe. Eh. Natielaki bato nga mpe na ye bezo nazwa yanga mbongo. Bino boleki. Mbongo na liboso kuna. Biso batisiko bino mpe na bolia te. Papa na Longola nene. suka. Suma nga nde lelo lelo na welela. Yo. Ono lelo tosola dia na. Janvier, benga papa. Lamusa aza wapi? Aloba nanga aza te. Alobaki na yo. Alobaki na Te yo. aza te. Janvier. Aza te. Janvier. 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 Papa aza. Janvier, olingi tondo kongola mbongo mingi ya pa biloko. Janvier. Nani? Wapi papa te? Janvier, osaka na nga. Neni lelo osula na osula so Janvier. mwana. Janvier na osasa baje awa. Wa mbongo. Janvier. Janvier. Papa bino ake. Nasuba. Papa na bino aza. Bozela pardon, Janvier. Papa ya bino ake hôpital te. Etaka azobela. Na hôpital sikoyo kuna akoki komema mbongo te te. Mbongo Kaya likele mopesa na ndako te te. Donc okota mpe na ndako ozobisa mbongo ya likele. Yo. Janvier. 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 Biso tozosala toza osetu. Okanga porte nini? Janvier, Papa bongo bino aza. baje Papa aza vraiment. te. Aza. Mbongo eza. Papa aza. Mbongo. Eh, Ntango azoki mbongo. eh, Ayaki boye. eh, Apo bosuka. Akaki calcul. eh. Namoni mpe batie na place. Bataki kombo nani kuna? Kombo ne batiaki. Bataki kombo nani? Comment on la tient liboso? Nani? C'est match. Ya ngai, voilà. Janvier, ozati baje. Te nakanga. Janvier. Te, Zuma. Nzambe ya ngai, nzambe na ngai. Na mwana nesi bolinga bosala Aza baje. te papa aza te. Papa aza te. Tala tala Ba mbongo na biso eza. Tala akangami te. Eh. Akangami te. Eh. Nabi. Matasiela, matasiela. Mama mataki message. Mataki mama mataki message. Eh. Abeyi maman, le papa la mission c'est bisika la banque populaire. Papa bazali papa nde azika bela. Baza bazo azika bela. Yo. Papa mpe moto abi Eza bongo. azika bela, eza ye te. Yo. Papa bino aza. Papa, Papa aza. papa, papa est-ce qu'on ça? Ah? Papa est-ce qu'on ça? Janvier, Janvier. Aza te. Azali yo yo mo otolo bani. Seka zanda. Janvier. Aza te. Fongwa Comment kadena. ndabo? Fongwa kadena. Mikolo lokola biso, kizingi lokola Mpona okosaka bato. okosaka na biso. Janvier. Nzambe biso yango. Nzambe biso yango. Azali. Na- eh, otuna Ye eza nde nini? alingi azwa kizengi na ye apesi biso ya Janvier, eza nini Janvier? Janvier. Janvier. Namela mai. Janvier. Janvier. Eh, nzambe na ngai, biso bongo ba nzambe na ngai. Janvier. Ata osisi regi des eaux okufaka yo. Janvier. Okobwakela nga loza mongono te. Janvier, eza Okobwakela nini? te. Ouais, papa. Eh, yango ya mikolo ekobalisa motema. Moki basalaki je. Hein? Moki basalaki je. Oyo aza na hôpital nini? Oyo aza na hôpital nini? Azalaki na diarrhée. Toza tozela yo. Na mwana na yo. Nakokende te. Papa bima. Babima. Papa. Nasilisa, nasilisa. Tata solo pamba ndenge eningisa po. Solo pamba ebouge po. Basola Seko boye. pene etondi na libumu. Papa oleba mbongo bato lelo suka. Yango nini ole poison. Janvier, mbongo na ngai. Mbongo pesa mbongo na ngai. Mbongo na pasi, losisaka baje. Eh, Janvier. Okosela nakotumba tosimanga nakotumba ndako na bino. Sola ngusu nyonso naza parce que le papa na biso sezikabela banque populaire. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur.